C'est un artiste, c'est un grand artiste ya mboka na biso. Abimisi mpe babiso, ayemba banzembo lokwa bamopepe, batabita, esala mpe basuccès na mboka oyo. Mpo babiso mpe toya lelo oyo toza boye grâce na ye, donc grâce na ye, grâce à Nzambe à travers ye. Nango oignore ke ayemba banzembo ya danger na mboka oyo ate. Donc ntango et puis ye azalaka mpe déterminé bien na ye, azalaka motivé, que ce soit baproblème, alembaka te, asedaka te. Wana ekoma mboka biso tomona yango kala, tozala na boya na concert, boya mosusu sept personnes na salle, mais ya obina, oyemba lokwa bato bayadi ya 3000. Et puis ka ndenge ayemba, obina moma mpe bato mpe baokota, bato mpe baokota, concert mpe ekei. Donc voilà nde nalobaki, bacomporte okokosepela na comportement motu te, mais misala motu oboya yango ndeni ya lokwa. Ngai bato mosusu mpe basepela na comportement na nga te, e mosusu mpona bavérité na nga, mais banzembo na nga ekomela bango na bapalin, eteyaka bango. Donc ana droit ya kozala awa po eza place oyo eyakwa mwa musée, bazotya bagrand artiste ya mboka. Parmi bagrand ya mboka, ye mpe aza. Mais sikoyo ye moi ya kibomoto nde awa ya osani ya te, lisolo mpe ezala te, tosolola te, mais ye ya artiste nde toleka na biso. Ye yo deja omoni oyo moto ayembaka mopepe, ayembaka mopepe, ayembi lisusu. Alors, les rois de la forêt, Werrason. Ya asala république. Bamusicien. Ya na république mpena na bamisala na kati ya république wana, na baprovince ezali, bacapitale ezali. Ye nde papa baHéritier, papa baFerre, papa baBill, papa baFabregas, papa baDeplick, baRobinho. So république, donc ye kutu balobela te, igwe respect ya république. Badétail ebele, le roi de la forêt asala république. République wana eboti biso, tobimi, tout ça. Nazoyebisa yo, république. Robinho Mundibu. Robinho Mundibu. Le plus beau de la république, babenge likolo bongo. Ah, kitoko ko bongo bino, kitoko te. Ah, kitoko. Elobe na yo nde wi azala kitoko ko lokuni mestyle, suki nde moko. Ezaka bastyle. Esali bino bien. Merci. Esali bino bien, très bien. Merci. So moi, particularité nini? Ye aza na façon na ye ya kosalela musique. Eloko nalinga ye, abima na Wenge, mais musique nde ezala lokola ya Wenge te. Aza nakobenga ye lokola aza kwa motivateur, nayebi te babenga ngo banani. Non, aya na innovation na ye, comprendre? Donc aya kuna na innovation, aya na style ya musique na ye oyo ezake bato tu babima na Wenge baa na ndenge moko bakendela, mais ya ya ayela biso bakulumba, ayela biso banzete, ayela biso style ne moko boye. Donc aimposa style na ye na musique na ye oyo eza hors Wenge. Très bien. Sedaka. Sedaka aza icône ya baanimateur nyonso babimi na bagénération na biso, na bagénération na biso ya icône na bango, parce que asala cri na ye na Njili ya Mado, alongoli yango na Njili chez bango, aye nango ti na orchestre mpe chez biso. Akutaka mpe baanimateur mosusu bala batitulaire bango na basabalo sabalo, abwaka mascara, yabwaka ya Mado. Nga na toyebi mambo ya Mado esala na monde. Siko mokolo nango ye Sedaka, ye nde moto akomaki wana, ye nde moto abwaka ngo Seda. Donc ye mpo na ye aza mpe motivateur ya bajeune, parce que na cri wana ya Mado, oyebi, à l'époque bando abenga biso baya Mado, bovoyage mpena boke Braza boye, ya Mado, baya Mado, baya Mado, baye vraiment. Biso mpe toprofita na cri na ye, tovoyagea mpe, tomona mpe bamboka mosusu, mpo baplace ebele toandaki ebeta yango. Aza mpona barumba te, yango aza mpona cri na ye ya Mado na ye. Donc aza icône ya baanimateur oyo ya génération ya babiso. Merci beaucoup, Bina Fili. Alors, toza na Gaz Mawete. Gaz Mawete ye aza, baza baGaz Mawete, baza bagali, baza baleshe, baza baGaz Fabulous. Nga abengaka bango bacourageux conscient. Courageux conscient. Abeta na orchestre ya motu te, malamuki bapena bilombe, bamibali ya solo. Alamuki, abeti sete oyo po afona yebana na mboko, fona alata conscience, natya courage na nga, bato baoyebanga, bayebana sanke babima na baorchestre ya bato. Donc voilà. Grand Kale baza bato babandi rumba ti po biso tozosala lelo, alakisi biso nzela, toye okuta yango, donc bakozanga te. Sikoyo tovide na awa na tableau oyo.